Bonjour, bonsoir, bon après-midi, salut, bienvenue à votre émission, mise à part chaud, et ça, Chitako, je suis Papi Message. Baloba, baloba, quoi ben dans quoi et on l'a vu ça, et pas battu le roi à l'école en été. Si vous avez un mot à banda ou quoi ça, moi, on a battu. Pourquoi t'en as pas tant d'accord? Okosa etamo okomana ndako okoshe okozwele ndako sika okosombele biloko nyonso sika okosala oyo olobaki wana wana oyebaki ke etamo banda koya mpo mutu mosusu azalaki wana okosikosi ye olakisi ye babolingo ebelebele olobi ne bamakambo ebelebele mpo oyebaki ke yango wana abanda oluka ayoka na moma wana me nzoko banda okosa noye lelo yo wana batiki lo terango ozaka wana ti lelo nyonso lobaki ezomonana te ntango banda oya ya ba 2 heures du temps 3 heures du temps na nsima ya noko wana soki ake musala soki ake bamakambo na ye yo ozoya ya kengedila ozoya ezokota na ndako ya moninga na mobali ndako ya monili pasi po ebima asomi biloko nyonso ya ndako na bambeto yo na nsima na ye oyaka okotaka ozoka mwasi na ye oyoutilizaka biloko na ye na bambeto moninga ke ye atiki atiki biloko nyonso mpo ayebike bana na ye bazalaka wana ah papa sikoyo banda yo okota na ndako ate eloko moko change te okomisi kobeta su nef kaka na dojo oyo moninga banda obeta okomi osala bamasano nosusu kaka na tere wana ata yo moko ki mobali no eza wapi okomi na koutilize mbongo ya bana okomi kolia mbongo ya bana ya moto wana atikaki bakomona lelo mati bona oyo kiti bona oyo mati bona oyo nyonso wana mbongo ya bana ya moto ya bato eske wana ezaki mobali wana eza plus ke boyuma wana eza oyo babengaka kikebere wana babengaka kiswapante oza plus ke yuma bato batalaka yo ti banda oya mobali asolo soki azwi mwasi azwelaki ndako ashangelaki biloko nyonso ndako asalaka oyo alobaki akosala ntango azalaki libanda yo ntango banda oya ya ba 2 heures ya ba 3 heures du temps obanda komisharge ba ankoro pembeni baninoka nkao pembeni basuki bamwamba pembeni mpo oyebaki ke ozokoyende koimpressione mwana bato po olakiseke oleki oyo azalaki ne na ndako moyende okosi ye sikoyo yo wana banda okota na ndako omoyende bakoma kosurprendre yo bakoma ozwa wa pied levé bamelisa o pena koka na 3 heures enta na 4 heures balamusa o sikoyo moyende ngo mofute mwamba mpe eza pe te encore eza te okomi kolelalela ah mwana bato asi ayebi na ye obanda okosa ye ti akomi olobalobaloba parsi parla akomi na posa ya mobali na ye mpo oyo okosaki ye ah mesalaki mobali ti yango kimarion na baage oyo kimarion na poto oyo eza kimarion systématique salaki mobali luka mosala lakisa mwasi ke oyo olobaki eza yango osi ozwi mwasi ti bolingo olukaki yango wana ndako olukaki yango wana na mbeto ya pamba okochange te okomi mpesi okobotela suna wana te papa wana ezaki mobali te wana eza pliske boyuma sala oyo mobali asalaka longola mbeto wana baimage nyonso ozwaka ntango omataka na mbeto wana mobali asolo so aye atalika mbeto boye ifo abota baimage kilikili oyo ezaki ifo epesa ekanda mpo mbeto wana ebima libanda yo telema obanda oya ntango ozalaki libanda ozokota ozoya kosala bamasano obeta nef na dojo wana omesani na yo ekomi nango normal bato baotala oti bato bazotala na bango yo yokanisi odondoka na babi mai of kufele bwele bato ya mosika bamelaka yango change mbeto change kiti zwela ye ndako asika kimobali yango wana oyo osala wana babengi yango mario systématique
ou ils a mis à part chaud, mis à part chaud, ils a stock, tout les cas. Mis à part chaud, ils a stock. On a limo, on a limo. Annette et Car, maman a fautiso, mira béton. Tous à toujours, ma canisse est au bout. Nazomi le sus. Bouna lim, n'alimon le sus. Eh bien, la perle noire. Vraiment, vraiment, c'est vrai. Dengue zali kaka. Mireille Mira, Farouda Farouda na Cape Town. Tika mwe zala ka dengue zala wana. Tok. Na bumba. Tu